eza ya koinda ozolala mais kolala te zappe luka la princesse yoka likambo Congo Réel TV nakotika la simate nayoka mongongo ya la sainte ebongo la princesse ma beauté na pardon na action bandeko balandi ya Congo Réel TV kaka ndenge tolobaka pe tokitaka sur le terrain toyebisaka bino que Congo Réel TV eza na makambo nango eza makambo bino kolukaka te tolobaka tokitaka sur le terrain koluka bato baosala nzambe na bosolo soki tolobi bosolo eza bato bayebi Yesu bato oyo babeba na te babeba te po toyebisaka bino yana bato deja babeba mais ya biso no babeba te po baza parmi baoyo mabolomo na bango ekumbamela bale te mpe baosala makambo emona. Merci la princesse Charlie Tiamuna kaka ndenge tolobaka yo tindaka biso tokita sur le terrain. Mon boss la princesse Charlie Tiamuna balobi yo kangolanga Yesu ne makambo yango to profiter kaka koyebisa bandeko nyonso baolanda biso na Congo Réel TV le 25 où eza surprise. La princesse Charlie Tiamuna azoyaka Kinshasa pour un concert ya sœur na biso Enis Manyang. Oh, bon, on déjà fiche na ye wana ozomonango invité spécial na ye eza maman Charlie Tiamuna la princesse de l'Éternel pe papa Patrice Ngoi Musoko pe tozoloba mingi tozobina kaka kaicho lelo tokiti sur le terrain naza si walanda Congo Réel TV bomonaki déjà pe bokomona ngo lisusu na benser totela bino ya conférence a monene oyo uti kosala mamikolo uti koleka tobisaki bino biso tokitaka na terrain mpona kobeta lisolo ya pamba te naza si bomonaki mpe bokomona elema ya conférence wana tozalaki na docteur parfait na hôte oyo aza déjà na plateau na biso Congo Réel TV mpe tozalaki lisusu na papa Nsemi balobi mokolo asangani na bana na ye mpo basala masolo ya bien seke soki mikolo baza wana yango wana omoni na bible bayebisaka eli baobi na ndako na yo bato asuki ya pembe bakozala te c'est que sagesse est à la montée. Mais les autres qui pene ya papa, on a bien que papa, aza déjà na plateau na biso ya Congo Réel TV. Bonjour pasteur Blaise. Bonjour papa Platini. Na moja lizu lelo. Azana semo minga pe akomona yo. Surtout na cadre o émission na sepel mingi ko yamba yo na ndako na biso. Na ndako na biso. C'est que moi na ndako. Vraiment Pasteur Blaise bande kwa Congo Réel TV balukaka bango bayeba Pasteur Blaise azanani. Pasteur Blaise Lukezo Luansi azamu sanga nzambe na 37e communauté ya l'Assemblée de Dieu otobengaka KDC na République démocratique du Congo. C'est que yona RCT nana zana na mabongisi nazana kati ya RCT nazana Église du Christ au Congo mais lingomba za moko soko za kati ya RCT lengena tuno yoza ya dodo toza ya soni vraiment batelanga na polémique wana nazana kati Église du Christ au Congo nazo sala nzambe wana ya mwana papa Nsema yaki te papa Sembe ayaka te po biso tozana kati ya KDC na Église de Christ au Congo mais na bisike belé babenga ki akendaka soki tana ye za malamu en tout cas za papa moko humble na bisike belé atei izaka RCT batu mingi bayebi ke na ba conférence même ya bande kwa réveil même ya bande kwa protestant a participer ka mingi azalaka mais ce qu'on a kati ya conférence où ezalaki esengo mpona nga eza après confinement après déconfiné biso conférence à monene yo kosala manasi eza 4e édition oyo ezalaki 7e édition c'est kokoma koko na conférence bon koko mpenza te tozomekola mpo eza bato bakomi na 20 na ndambo ya édition 30 na ndambo tozomekola kaka na nzela ya bakulutu bakoyo basi babandaki yambo biso tobanda tozolanda bango malembe mais vous assurez que vous comme petit na ba 30e
nangolo nzambe okoma soki nzambe abateli biso azopesa bomoi yesu azongi te eza possible po tokoma ti wana bandeko Congo Réel TV bazolanda yo Alain Tiamuna le guide balobi papa motema malamu papa moko bien mpona biso tolobaka nzambe kaka batelo apambola yo balingi bayeba année oyo thème ya conférence na biso ezali na année oyo nkolo atiaki biso na motema tolobela thème moko ezalaki expiré ou inspiré. Est-ce que vous fongola biso? Bon, likanse bandaki to préciser que sa conférence est sur la mission parce que ma conférence est à Kanaba objectif est belé mais ya biso kola pesa mokumba to lobela mingi mission to etinda ya lingomba pona kosakola sango malamu lona édition oyo to lobela ki expiré to inspiré to zwaki likansi wana partie ya Acte chapitre 16 bandana verset 6 tina 13e verset. On attend to bande ko méditer molimo mo santo asimbenga na mona comment église primitive a fonctionné qui par rapport ya musala ya évangélisation to mission kuno komona balobi Paul la linga ke nebote a sangmalam na mboka moko songolo mais molimo mo santo a empêché tango empêché a orienté na mboka mususu na nzela ya vision amonaki na butu ndeko moko aza kobenga lobi leka na mboka na biso awa yaka kobikisa biso nde molimo mo santo aye kotia na makanisi ya Paul ete bamata na mboka wana bakingote ya sango malamu. Alors nde kuna toyaki koloba ete musala ya kosakola sango malamu na lingomba ebandeli bazaleka na ba stratégie te mais plus bazalaki inspiré na boye ba stratégie yaki ko accompagner inspiration to bendaki mingi makanisi ya bana nzambe po lelo ba stratégie eza mingi na terrain. Oh, stratégie, même la politique, stratégie, ça. Oui. Même dans le domaine de marketing, même dans l'économie. Dans le domaine de stratégie, ça la kanango. Et stratégie, ça momoko militaire. Donc même dans l'armée, ça a stratégie comment bako kita na terrain pour balonge nene. Mais to yaki ko l'accès, te stratégie kakate koki. Mais liboso inspiration, likanisi ya nzambe pona bato na ye ezala nam. Nzela nini nzambe alingi kokamba bino bongo na sima ya kozwa likanisi ya nzambe nde tokoki kobakisa ba stratégie ndenge totangi wana na Paul moni azwi nanu likanisi ya nzambe sima azwi ba stratégie ndenge nini akoki kokende kote ya bato wana po babika. Oh, oui. C'est que makambo minene ezana na kati hein. Makambo minene vraiment ezana kati nzambe asungaki biso batune bapambola maki mingi moni eloko atolobi eza très nécessaire parce que succès ya évangélisation to ya mission ezo dépendre quand na ba stratégie te ezo dépendre na maître ya mission Saint-Esprit ndaza chef pe maître ya mission ye mutayebi plani naza nango pona bato plani naza nango pona musali moko moko ye mutayebi esika nini mutako kokende pe abota mbuma ye mutayebi esika nini mutako kozala utile pona musala ya kobikisa milimo. Alors il faut totika yakamba biso apema makanisi na ye kati na biso boye tam tokokende tobakisi ba stratégie tokomona mbuma ekobotebele yango emoni ezalaki moko ya ba secret ya succès ya lingomba ebandeli na likambo etali kosakola sango malamu bakendeka ate po bazana ba instrument bakendeka ate po bazana mbongo bakendeka ate po bazana ba partenaire bakendeka ate po bazana ba stratégie mais babande nanu kozwa likanisi ya nzambe yango tolobaki bazalaki nanu na ba stratégie penza te mais bazalaki non na direction ya Saint-Esprit sima babakisi ba stratégie. Mais lelo ba prophète na biso lelo direction ya Saint-Esprit eza lisuté ko bazo panza bazo kabola wana besoin inspiration. Bon la kanisi te ke molimo mo santo amema bato po bapata ambate Bible elobi to batisami na nzoto moko molimo mo santo aye po asangisa biso na nzoto moko naza kondima penza te ke bato oyo bakambami na molimo mo santo baya po bapanza to bakabola na bato non bato bakambami na molimo mo santo mingi mingi bazana pona kosangisa po bato batambola malamu pe bakende liboso. Est-ce que vous croyez que ça n'a pas tout mis sous bazar une inspiration? C'est possible. C'est possible, papa.
baza ebele oyo bazosala baza inspiré te ntango mosusu mpo azwaki aza na mbongo ntango mosusu mpo aza na bapartenaire ntango mosusu mpo aza na bisalelo ya malamu ntango mosusu mpo ayebani yango azosala makambo wana omoni me baza mpe oyo baza inspiré epai na nzambe bazosala makambo te mpo bato batini bango basala bazosala bato te makambo te mpo balingi bamona me bazosala makambo mpo nzambe atindiki bango basala eloko wana tolini nopesa non tobande kolakisa awa ke succès ya mosala eza ke moto azala nano inspiré pa nzambe toli tokopesa nzambe nde aza source kolo mosala eza ye kolo mosala eza ye eza mosala na biso te soki moto alingi asala malamu mosala oyo malamu ayoka nzambe yango wana tolobaka ete toza na barelation mibale na kati ya mosala eza oyo eza horizontal oyo esangisi biso na bato mpe toza na relation oyo eza vertical esangisi motu na nzambe donc motu nanu avant akende pa bato il faut azwa nanu epa nzambe il faut abanda na koprivilégie relation eza vertical azwi nanu epa nzambe nsima memeli pa bato nde koza na impact na mosala wana moto na nzambe alingi kosala na kati ya mission il faut azala attaché na nzambe il faut azala na relation na nzambe il faut azala na communion na nzambe wana nde akozwa inspiration mpe makambo ya kosala wana ekobota mbuki ekomonisa misala malamu mpe bato ebele bakobika mais eloko ebomi bapasteur ebele eza ke po déjà bakoki kotungola bango lokwa badai dadi bon dadi kombo ya dadi eza mpe na problème te papa platini dadi eza kombo euti na anglais mingimingi eza bakombo tozwi na monde ya baanglophone dadi na anglais na français na biso eza papa ntango azalaki pasteur frère eloko wana ezalaki te mais ntango komi dadi bon omoni eloko na lingi aloba papa platini ça dépend motu ndenge azozwilango ça dépend ya motu mpo na niso babengi yo dadi peut-être ignorance dadi eza kaka titre te mais eza mpe responsabilité ntango baobengo dadi papa eza kaka lokumu te baopeso titre kaka te baopeso mais eza mpe responsabilité naki papa na yo ndenge nini ozokobokola bato wana ndenge nini ozotambola na bango eza batitre te titre esalaka eloko te na mosala wa nzambe ozocroire ke na ministère eza batata irresponsable bazali neti nani te papa wana batanga te batanga te ndenge ozomona kaka na mosuni eza na bato aza tata me aza responsable te papa bana batondi na balabala oyo tobenga mfande rieske ri ya bota ri ya bota te bana wana baza na batata me tata na tobenge na aza irresponsable mpo azozwa mokumbane te oyo esengeli asala mpo na bana ndakisa alesa bango ndakisa atangisa bango abokola bango malamu azosala yango te vrai ou faux otelemaka mpe moko mosu olobi c'est mon église te na bato balandanga baza ebele bayebi ke natikala kobetela yango tolo te parce que yesu nde alobaka je bâtirai mon église yesu nde aza na droit abeta tolo mpo eza lingomba na ye l'inspiration côté no yara te nazongisa émission bato balandanga bayebi baza ebele balandanga bayokanga bayebi ke natikala na koloba eloko wana te mpo mo wana eza ya biso te moto aloba likambo wana liboso aprononsa liloba wana na nouveau testament moto ya liboso eza yesu epuis alobi je bâtirai mon église biso tokobetela ngo tolo te tozaka basali ya pamba oyo azwi atie na kati elanga na ye biso tozaka basali vrai ou faux pasteur Blaise eza na mokolo mpo kotelema bisi mwana mwa bima na église na nga koyaka lisu te bon eza pasi mingi c'est vrai toza bato esalamake makambo mosusu eye ematisi yo bakinoa babakemati yo mafuta kande eye mais lokola responsable lokola mokambi il faut yeba komaîtriser baémotion basentiment kotranscende yango non tokolinga te ke tokóma na niveau wana ya kobengana mwana c'est vrai nakoki kosilikela mwana aza mwana nakoki kodiscipline ye mais kobengana motu bima koyanga te na église nanga seto sikoso okuti moninga no mwa asali eloko topesana na toli ekoki kosalama aza fo te po asali bongo biso nyonso te toza na makoki moko
ya ko maîtriser ba émotion mais Bible abengi biso toza na maîtrise de soi so na kuti moninga na ngasali bongo tokotalika mbongo eza ndenge nini tokomema mwana mikitsa mais koloba pe na ndeko ete kosala bongo te pa ya mwana oyo peut-être ata asali mabe eza ndenge nini tokoyekola kosupporte bango baza mingi oyo tosupporte vrai ou faux pasteur Blaise mokolo moko mpe nzambe alobeli o message moko oyebisi yango moto akepa yo ozongi so pape ekokisami te eza malamu mingi te oloba makambo oyo nzambe alobeli yo te. Moi je crois que soki nzambe moto alobi oyo nzambe alobi ifo ekokisama biblia elobi bongo bakoyeba mosakoli ya lokuta ntango makambo azoloba ezokokisama te. Soki nzambe moto alobi makambo nzambe alobi ifo ekokisama po molobake nzambe moto alobi moto ake bongo makambo ngo ekokisami te wana foto tomeka kodute totala malamu est-ce que oyokaki bi ezalaki nzambe moto alobi to ezalaki basentiment ekokosalama mutu aza mpe na basentiment ekosalama peke basentiment nde moto ebimi me nasalaka makasi wana soki nalobi seke nazwi conviction epai ya molimo mosanto ke nzambe moto alobi mpe ekokisamaka seke wana ozongi na inspiration oui fo ozala ozwa epai na nzambe mpo oloba epai na bato wande kozala na impact po nzambe azalaka nsima ya maloba na ye po akokisa yango soki eza aye akokokisa yango. Pasteur Blaise, vrai ou faux oyebi phénomène makio nayoka yango oyoka yango nayoka yango naza homme d'église naza mopaya te nayokaka yango namekoma te te bon ekokozala nango mais souvent nazalaka na habitude te natia makanisi mingi to nabeta se te na oyo eza négatif mais nayokaka yango ke bafaux miracle moto apesi moto mbongo yaka koloba ete ozalaki aveugle omoni tout ça mais eza biloko ya koencourage te eza baantivaleur na kati ya église tokoki koencourage yango te parce que yesu aza na bomoi aza ndenge moko lobi lelo mpe libela na libela soki alobi asala makambo wana kosala eloko moko te kokokanga nkolo asala oyo asalaka donc tokoki koede nzambe te papa Platini tokoki koede nzambe te vraiment le temps de miracle nani eleki te akoki kobikisa akoki kokangola mais biso toforce te bato mingi oyo basala makambo wana peut-être ezalaka mpona baintérêt na bango personnel égoïste soit poise eloko oyo azoluka. Pasteur Blaise, oui. Lelo nzamba alobi que Pasteur Blaise a commis général ya ba pasteur. Alobi anti makiono yango. Pasteur Blaise eloko nini okosala po makiono wana esi. Non, omoni entre biso basali ya nzambe bo ezala biloko mosusu mpe eza pasi esila parce que même na ntango ya yesu asilisa bafo nyonso te. Oh oui. Beta lisolo. Oui. Yesu alobi ekokola na ya mabe na ya malamu makamsu ye moko ya kokabola eza papa na yebiso ya solo eza pasi mpo bafo nyonso basila bosilaka ntango ye moko yesu akoya mais na sikoyo bakozalaka même na ntango ya yesu il y a toujours eu de vrais et de faux. Faux pasteur, vrai pasteur, faux docteur, vrai docteur, faux évangéliste, vrai évangéliste. Donc bazalaka faux dollar vrai dollar donc dans tous les domaines vrai na faux bazalaka. Mais nous prêchons tout la critère il y a puissance évangile ndenge Paul azoloba na biso évangile ezaki na puissance parce que ebimi na vérité ebimi na ba motif moko impureté soki tosali yango malamu totei malamu nzamba komimonisa bato bakobika. Pasteur Blaise ntango ovandi yo moko après conférence ozongi obandi kosala examen de conscience na yo moko par rapport ya message oyo nzambe apesaki yo soki bayebisi osala synthèse mpo na yo moko oloba synthèse mpo na nga moko nakoloba boye eza na ntina mingi soki tolingi mosala ya nzambe etambola malamu ebotambuma malamu ekende liboso tobikisa milimo ebele na génération na biso il faut totika molimo mosantu ainspire biso akamba biso na matei na biso na bato bazomodere na baprotocole na baintercesseur baboma masolo domaine nyonso
soki totiki molimo mosantu kolo lingomba oyo atonga yango akamba yango mosala tozosala ekobota mbumu. Mais soki bato bakomi expiré parce que na conférence tolobelaki yango tomonaki impact ya inspiration na mutu lokola Samuel. Tant qu'azaki na nous révéler tazaki limité abande ko tourner kaka na temps mais nzambe esengaki ya ko se révéler na ye et mona mobali yo akolisa une relation personnelle na nzambe. Problème ezawa bato ebele baza na l'église na biso baza na problème na ya relation personnelle na nzambe aya na église kaka po ba memaka mama mutamemanga camarade mutamemanga eza kwa Samuel mama na oh papa mama na bote ko pete na lo te yango tolobe na conférence ko botama na lupango eza na hôpital la cité ko komi docteur okoboma bato po botama na lupango eza na hôpital yoko motia bato tonga otena aider bango non il faut la vocation au monde faut les loko benga mine yango alors yango na bambeba mingi ezo salama parce que même dans le domaine de biso bato mingi baza inspiré mais bakoti na musalana alors nyo sezo banda na relation personnelle au mutu asengeli azana ngona nzambe ya mibale nzamba mimoni c'est pas ina balobi Samuel ne connaissait pas encore l'Éternel et l'Éternel ne s'était pas encore révélé à lui nazaki na kati église papa Platino kanti makambo na lelo ezati baza belé baza na église mais bayebi nzambe te ayemba kanzambe na munoko mais na motema nzamba azati ateya kanzambe na nzamba azati azonga point de départ eza nouvelle naissance point de départ ya makambo nyonso papa eza mbotama ya sika na mbotama ya sika nde ezaka point de départ po mutu abandana kozala na relation na nzambe okoservir nzambe te sans koyeba oui comment koservir mutu oyebi te omoni te ke Samuel tamba bengi olake andima mutu abengi okende pa ele parce que ayebaki nene nzambe o papa babengi Samuel ole akende epai ya mutu abengi nzambe loko ayebe nzambe akepa ele azokende pa bato yango mutu ayebi mutu abengi ete akoba ndofinga bandimi tango frande quotidienne akoko silika tango makambo zo silika esimba namuna pasteur moi panza au fan te eza biloko eza sacré eza biloko eza sacré pa platine adefa mafata te mabe azongi biloko pa mabe atika balamba fu wana nde komi mabe yango tozoboya na kati ya musala oyo te wana ezokoma expiration te eza kopi kote eza vocation musala oyo eza vocation mutu fo abengama no mais parce que bon biso ko te eza kopi te viango siko to mo banga tanga kombo kotanga te kotanga te batela batela sekela ya lingomba batela sekela ya lingomba te biso ba oyo toyebi ke les linges eza lisese quand même à mayele les linges sales c'est là en famille non ya bango esimba papa te esimba te nde loko tozobeta sete eza makambo ekoko bima libanda siko problème ya mwana bande ko balo ayoka te te kaka bango te yana ba masange bele bazaka pe na ba problème mais babongisa ngo babongo you can see na ba ndeko totanga to yoka sonte na ba témoin de Jéhovah baka na ba problème te bazaka problème bazaka na ba problème la bisezani problème la bisezani to église de réveil so pas to lamu kana kiteti nde to esika tozobenga batu bakola papa faut batu bakola maturité esengaka biloko musufu ko gérer ngo na sagesse ndako etongama na bwani soki bwani ezate tozobuka même totongaki ebele bazopenga ebele bakoti dute na bamakambo ezoleka donc so ezala bandeko bazolanda biso totalaka même ndenge nini tokoki koréagir ate eza makambo esala pasi mais bible esepia biso procédure akola biso omoni moninga na likambo bengai akasi oya maloba na nzambe yango ezomema baproblème papa soki bato babuki principe ya nzambe ekobenda toujours baproblème yoka bato baosala babiloko évêque général archevêque papa batela baza bato oyo baza bato tika na lobi
baza bato basali musala munene totala kaka côté négatif te mais totala pe côté positif et ça la côté totengami les asko côté zokina chi problème était zaka nzela poto inspiration papa makambo yela kaka bato makambo ya kaka pa bato biso soena biso ezebonga esimba parce que baza bato baza utile na musala nzambe na nzela na bango milimo ebele bato diki tokobo yango te problème pesa ka partout babomi na bango te kosimba baba na nzambe babomi ko baza bana nzambe papa tika na yebiso même na lola ba problème ebima na lola ba problème ebima peza bo mi bitumba liboso mubulu liboso ebandela na se quel exemple sur la salle wa la tata azo boati akasi te tolika tozo aspect wa soki esika oyo bule na bula vandi problème ebimi c'est que même na kati na biso ba problème ekodu mais ngo apport na biso par rapport à biloko wana ezake bana nzambe bakovanda basololi kimia pe koti alors permettre gérer oui biso pe to gérer kwa bato ekosimi omoni ngana meka koyekola histoire ya église même l'église evandi lelo oyo wutika écoute histoire papa batu o baolanda biso bayebi histoire d'église lelo to mona evandi elekana ba problème oyoka concile boy bakutana pe na ba problème batu baswana makambele mais lokola nzamba longa kaka lingombe eza ya mutu te eza ya ye suka na nzamba kopiaka mayele makambo esimu est-ce que loko ezanga nde biso kaka directeur de discipline te so azalaki alinga banaka ko excommunier toza penza na posa na mte koma bongo mais bato fo babanda na kozwa conscience na musalo tosala eza malamu mingi te mpo bato batia kimia batambula malamu il faut batiela bango nano directeur de discipline ya malamu te bible abibolanda exemple afourmi azanga na inspecteur te mais atambulaka meme na aliment to abanda na nzambe toyebi o bible elobi bible abombeli biso eloko te soki likambo eza bible asi alakisa ndenge nini tokokotambula mpo likambo wana ezwa solution tozwa kaka baprincipe ya bible totia yango na place papa tokomona makambo ekotambula problème eza deke tobimi libanda ya baprincipe ya nzambe tokomi expire vrai ou faux pasteur blaise alingayoka baninga te sur te basala nzambe baolandanga bayebinga malamu meme bana nanga église bakotala émission bayebi ke ata nazoteya te nayaka na église na vani nazolanda mateya nazokoma baninga na basala nzambe bayebi na baconférence nazalaka nake moninga asalisi conférence nakei amoi ke nakangama na makambo mosusu amoi ke nazala na déplacement mais sinon na participaka parce que tokoki te biblia alobi toyebi kaka ndambo mpe oyo tosakolaka ezaka ndambo inspiration na ngai naloba no tosinspiraka na saint esprit te mais auprès des autres aussi omoni à partir ya oyo baninga baosala même na monde scientifique c'est comme ça non bato baosala travail à fin de cycle bamémoire bayebi ke basinspiraka partir ya bato mosusu bakoma mimi na makambo ya nzambe eza bongo lite ya ndeko na nga mosusu ekopesanga mpe inspiration mosala azosala ntango namoni yango ekopesanga mpe inspiration nasala malamu koleka mpe nga nakende likolo d'ailleurs bato basalamaka minene basinspiraka mpe ya bato mosusu vrai ou faux pasteur blaise à lolengo bo wana nga te mtu na kolo mokolo mosusu vrai ou faux pasteur papa platine yesu alobi boye litatoli ya malamu bato mosusu balobango mpona yo mokolo mosusu tuna nano ata na bato oyo bakoki koyeba pasteur blaise owe wana eza normal il faut miyeba oyo oza koza lolendo parce que lolendo yaka compliqué okoloba oza lolendo te mais déjà obimisa lolendo exemple ndeko moko abi bozoloba nga naza lolendo mais bato nyonso oyo bavandi ya bazomela babiere bazomela o na mbongo nanga estce nabeteli moto lisolo sikoyo omoni siko biloko déjà bibisi lolendo na ye sanke yebokami ye malamu mingi bato mosusu batémoigne est-ce que tata wana azaka lolendo to azaka lolendo te vrai ou faux pasteur blaise so ake conférence ya baninga batie place ya bamikolo te ya bampaka te batie na ran ya bandimi ya silika d'ailleurs eza moko ya makambo esala pasi lelo na bato babongisaka milulu ya basala nzambe papa platini
tamzo banana komikanisa na kotia o wapi ona tia ye wapi de comme bino calcul même na ba protocole mais Yesu apesi biso ndakisa munene biso okenda fete vanda nesika suka malambi baya koso batombolo bakeno libuso kuna na likolo eleki malamu donc place ko ça le côté papa place ko ça le côté na lingi ko tout profiter ko loba eke ezana tina monte batio na suka batio wapi batio place yo esengeli aux honneurs tout ça et ça le côté échange avec le côté vrai ou faux pasteur Blaise azana deux pasteurs moi batambola na ye moi benga kaye ba pire bon des pasteurs où yo tambola na bon ba pire bazate pasteur Blaise bazate meilleur va ga pire nani wa nani wana na yeba bon ba ninga nyonso basali ya Nzambe na zakara bo malam sauf que na batu nyonso ba degré ba relation ezaka ndenge mote ba degré ba relation que c'est ni oui ba degré ba relation que c'est relation non o ya likolo na mutu mo bo o dinami ko bon na boy kotanga pona na léger ba kusote on va platiner na boy kotanga mais baza baningo bazaka trop proche na ngai soki likambu penze eza bawana bazaka nanga toujours pene bazala mkomsuna otangelo ba na émission msegoya na otangelo batuana bande ko balanga Congo Réel TV ka ndenge to lobaka ambiance ya plateau ndenge zalaka oninga to suka ka wana pour no loba ke vrai ou faux pour to ebika ko loba ko to zongisa so on comprendre que ce que le bac à moi toi le bac à monter merci docteur parfait au pays merci la princesse Charlie Tiamuna merci Igor Tiamuna machine madaka yo mikolo na oloba na yo zanuka kimi pour le 29 novembre on dit ma plate vision pays à côté de mon musa pour na yo sibi sao pasteur Blaise on dit ko Congo Réel TV ba Hollande yo inspiration sur ma base aussi la base pour bango ba méditer yango mobimba nango ndenge expliquer ki yango na conférence il faut ba ça bon tozo sala makasi na kantiti na sanza sur nzamba batel bison na sanza ya novembre déjà to ko disposer ba CD to ko disposer support au ba ko kotanga boye bakomona nini otokabolaki pe ko bakisa mwa makamning parce que moni la conférence tango epesa mela biso ezaya moke mais ali na ba détail ko bakisa exemple ba point ya ba source inspiration to touchaki yango te pasteur Blaise source inspiration il y a une source principale et la Saint-Esprit non toute écriture est inspirée de Dieu poussée par l'esprit les hommes ont parlé de la part de Dieu source principale et ça non Saint-Esprit mais nature peut qu'on inspirer notre oh la nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas autour la nature ça y est d'ailleurs la gloire de Dieu Bible lobby et se manifestera même dans la nature à partir de makamna otanga na nature na koko tirer pe ba leso belé et ko sunganga mais à part rwandeng na lobaki baninga musupe oyo bazosala oyo bakomi oyo batozomona oyo bazote et quoi inspirer biso eza penza lolendo soki moto alobi ke ndaka ka Saint-Esprit bongo azana tina ya kotala bandeko mosusu to bazosala akosuka quelque part kotala bango baninga bazosala koyekola na nature pe kokambama na molimo mosanto eza kopesa motu makasi lobaki motu aza inspiré abakisaka vitesse asilaka te parce que chaque fois kozala na makambo asika oyo akobeba yango nde esalaka force ya motu na domaine nyonso même na politique papa même na économie na domaine nyonso bato bazalaka inspiré bamarkaka toujours différence alors toza na besoin na badomaine nyonso bato base confier na Saint-Esprit bato bandima ke jusqu'aujourd'hui l'esprit inspire tolobaki yango baméthode d'évangélisation esalama ebele mais eza nyonso te soki esilaki wana nde Yesu fo aya bato nyonso babiki mais ti lelo eza na bato esengeli babika c'est que Saint-Esprit aza toujours na bainspiration akopesa bato mpo baganie baame ebele donc esili wana te il faut bato base confier na Saint-Esprit
na ba domaine yo Saint-Esprit azano na makambo bele wakopesa pa malheureusement bato ebele bali basala copier coller wande toboya ordinateur ministère par photocopie non nakoko talo muninga zo sala nako yoko muninga zo sala epeni kati na makanisi mususu pona kolisa ngo lisu koleka pe epambola so bato ebele ndi na yoka pasteur mungu aya kuta docteur kwa fabriquer nanga ba osimba te na ke koteni na kinga bwa na kuti pate ten yanga ba osimba te siko na vanda na yoka ebo papa abakisi lo ten azo pe na siede na tia akangi wana mabe mon même na monde scientifique balobani soki ba étudier bazo sala ba travaux na bango ya suka ya kelasi soki o communication ya mutu foza quand même na reconnaissance wana to komaka kelikanisi oyo ewuti epai ya mutu kingani so azui au moins du prophète legiku oye mugo mute ya il faut que nous la reconnaissance akoloba peke akokoloba na ndenge ya malamu mateyo ngana za koteya pasteur papa eza mabete komikitisa papa Platini omomele ko te eza mabete komikitisa komikitisa nzela ya botombwa biso nyonso toyekulaka quelque part o nyonso tosalaka ezalaka 100% ya biso te ezalaka na biloko tobénéficiake pa bato mosusu même ntango nga nateya naza reconnaissant ke eloko nazoteya ata mosusu papa parfait ntango ateyaki na conférence eya na makambo alobaki esimbaki nga ntango nazoteya yango na église nazozongela mpe pa bana nazoloba na baoke bana papa parfait ateyaki biso alobaki eloko boye ekitisi yo na eloko te au contraire eza elembo napia yo exemple papa parfait ozalaki na conférence ya biso te alobaki eloko moko vaut mieux na conférence sur l'unité oyo apôtre Glody banda organizaki alobi na biso vaut mieux mwasi azemi babotisa ye epai ya basoda ke babotise epai ya bamaser alimbolaki mpo nani mpo maser ayebi ne pasi ya kobota te akokuta nozoyoka pasi ya kobota asilikelo mpo ye nano ayoka pasi wana te me mwasi ya soda malgré abali soda moto amaka makasi nayebi pasi ya kobota akoyeba kobonda jour nalobaki on église a dimanche nalobi ke ntango tozalaki na conférence docteur parfois abimisi alikanisi boye ekiti biso na eloko te mabe nde tozomona yango wana eza na bato balobaka bapense ya baninga atangi livre ya moninga atangi silabisi ya moninga mais sala quand même mention question na masuka oui papa loba vrai ou faux bino ba pasteur bondimanaka te bon eza na bato vrai ou faux bino ba pasteur kotanga na koloba na vrai na faux vrai ou faux na vrai eza na bato oyo te ngana banda nono na vrai eza na bato oyo bandimaka baninga te bazali na kobo yango te bandimaka baninga te mais grandeur moko ya seka grandeur eza kondima bato mosusu yesu andima Jean Baptiste epa andima yesu so wana bominga na bible kuna ndima te vrai ou faux te papa eza na bato yango nalobaki no na ba vrai na ba faux tokozalaka na bango eya na bato oyo bandimaka baninga alobi en tout cas nalambaka na kaponi mais modele oyo ye alambeli yango aye alamba yango bien kolekana yango na toreconnaitre papa so toreconnaitre bagrâce ya bato te ntina nini complémentarité eza l'église c'est un corps biteni ya nzoto etravaillaka na complémentarité papa na changu mundu na mundu ana ndenge bandeko balanda Congo Pierre andima tokozongisa pasteur Blaise omoni tokozongisa ye tokozongisa lisusu bandimanaka te na changu te biso na changu tondimanaka na changu na wayebi so tondimanaka pasteur Blaise changu tondimanaka kombo ya 5 docteur na changu oyo yebi basalaka kombo makasi na changu baze ebele nakokotanga oyo nakoko na boyi nanga mibale na bisene te nakozwa docteur exemple docteur Fumu tondimake makasi c'est un grand docteur parfait tondimake makasi docteur Tumbamai tondimake makasi docteur Christos tondimake makasi docteur Bertin Mbappé tosepele maître na biso na changu na changu ba
basa ebele Omoni. ntango mosusu ezokokima Omoni. non nakotangela okala mingi te na basilongo wana tondimaka bango omoni baza ebele oyo tondimaka papa tondimaka bango badoktere wana baza une bénédiction vrai ou faux yoka déjà lisolo baobeta lisolo ke osimbakisi lokuta oyoka ona te bon ata toyoka yesu mpe baloba y a pas problème. yes c'est faux Ok, non, non, faux non, faux Ok, yesu non, non, babengaki non, ye belzebul abengalaka milima be na mokonzi ya bademo papa na ngai yoka tokoki kopekisa bato koloba te bakolobaka kaka nde ezana me mosali na nzambe etika na ye biso soki asimbikisi papa témoignage à Saint-Esprit papa nalina loba na yo Saint-Esprit aleki kotémoigner eyaka na ntina te tolinga te bato bakoloba me ngai naloba eloko moko eza humilia très humilia mpona mosali ya nzambe akende asimbakisi donc omikitisi ozongi na étape oyo la plus basse pas même écodime libanda même écodime bandeko balanda kongo réalité omoni pasteur Blaise abi soko simbi soza libanda ekodi eza soni seke wana libanda alobi kotia ataki koma mutu te abi libanda ekodi seke libanda église libanda wana eza soni parce que Bible dit la divine puissance nous a donné tout ce qui contribue à la piété. Nguya nzambe pie biso nyonso. Toza ne loko akolule pa Satan. Au contraire Satan lula kabiso. Bato mokila molili balula kabiso. Baolanda yo. Oui. So kopesa numéro ya contact. Contact nangeza 089 na bato baolanda biso na bamboka bapaya plus 243 89 729 76 88 plus 243 89 729 76 88 bakozwa biso pe na Vodacom plus 243 81 17 17 400 plus 243 81 17 17 400 réseaux sociaux na YouTube pe bakokotiala biso na YouTube bakomona Blaise Lukezo soki déjà mtabeti Blaise Lukezo akomona ekobima na YouTube tobandi déjà na Mec TV KDC so mutatali na Mec TV KDC toza déjà na YouTube WhatsApp numéro na biso eza plus 241 05 01 06 30 plus 241 05 01 06 30 bandeko oyo baolanda biso bango totikaka invité na biso aboka na presque 5 personnes oyo ye akoloba na bango sava bolanda bato so omoni biso boye so bandi kobwaka bato bamosusu kobosana bango obwaka église mobimba ya mission d'évangélisation Capernaum na pie bango mbote na famille na ngai biologique na petite famille na nga esika nyonso bazolanda na pie bango mbote bana na ngai ya mission d'évangélisation nyonso na bacommune nyonso napesi bino mbote mingi na esika bozolanda biso na Congo Réel TV eza chaîne oyo ekobanda opambola bino bolandaka biso mingi bokozala vraiment déçu te na bémission tokosala merci bandeko balandi ya Congo Réel TV kaka ndenge tolobaka tokomi vraiment na suka na biso ya masolo na biso ya lelo tolonga toyebisa biso eza na bato misusu bamumamela na bango te ntango azolobaka yo moko oyebaka biloko wana ebima na kati bongo yo nalingi naloba merci na la princesse Charlie Tiamuna kaka ndenge tobande lisusu koloba le 25 toza na de bonhomme na salle oyo babengaka retrouvaille na sœur Eunice Manyango invité spécial na ye auti Suisse aye poyemba kaka po azonga la princesse Charlie Tiamuna kangolanga Yesu boye bele kaka ndenge tolobaka
Alain le guide Tiamuna balobi papa mutema malamu Emani Malanda machine madaka daka Igor Tiamuna machine madaka daka Cédric Tiamuna balobi yonde ndeko malamu pona biso. Merci lisusu na tanga na loba déjà na yemo comprendre ngo cible misau maluma balobi mama mokonzi. Merci lisusu na ndeko asimaki caméra ndenge tolobarara toloba kombo te mo mona na générique tango tuna siko po ani batika komoni na générique ndesko to ebisa OK yende muta simbi caméra. Merci bye bye. Merci pasteur Blaise. Merci papa Platini bisonde to tonda bino na déplacement na musala kitoko musala nzamba pambola Congo Réalité TV apambola bakambi nango apambola bino bosala musala munene ya facilité. Ezala batu bakosepela na bino ezala batu bakondima bino te mais biso to ndimi bino. Merci bino. Merci. Non,